S'abonner, s'abonner massivement, Force de Frappe TV, meilleure chaîne de l'année et de toute l'année. Ce que s'abonner, que vous n'allez jamais déçu. On a tous les artistes comédiens, les sur moi, Bobo, évidemment, Mukwatali, Dalianza, et la film, les théâtres, les bars, cinéma, là. La chaîne, oh, Makamba. Soki osabone okozala jamais desu. Nga bobo naza bongo tala na s'abonner. Donc ça veut dire ngai na mayele na nga nakokota te, nakoloba te, nakofinga motu te, etali nga te mam na bango. Ntango bakobongisa bayambani bakemela champagne nakozala te. Donc bokotisaka ngai na babetise wana te. Bakobongisa yango bango mibale baza ba mikolo ba papa. Donc moi j'ai rien à dire par là. Na maison mère ozalaka formé ou pas? Nga nakozala formé na maison mère ndeni, nga nakozala formé na maison mère ndeni, nga nakozala formé na maison mère ndeni. Moto ayembela na bapapa Wemba na bayemeneya papa mami okotuna nga wana. Donc wera forma te? Nga baforme nga nani? Force de frappe, de frappe, de vécu, vécu. Fight her. Oh! Force de frappe, de frappe, de vécu, vécu. Bonjour, bonsoir, abonnés nyonso ya Force de frappe télévision, moi votre humble serviteur maestro Hero Kano, le maître de la presse congolaise. Nde naloba toujours na Force de frappe, vous allez jamais déçu, vous avez toujours la page na actualité tout ezoleka na monde entier, politique, sport, ode et tout. Bozala toujours à la page actualité tout eza na Congo awa nde makambo quoi. Nde naloba toujours na Force de frappe toluka toujours bato baa na actualité po tosola masolo ya actualité ya musique. Je suis avec l'artiste Bobby Ronaldinho oyo asali parcours ebele na musique ya Congo, atamboli, a voyagé, aboti, atambwisi, tambwisi, tambwisi. Tomeke mpe kosola ne sur carrière na ye. À part cela, tosone actualité ya musique ya Congo ya lelo. Là directement namoni bato baza na technique na biso na nsima wana, napesi mbote na ndeko na nga Joseph Ndombasi, bango bato baza na nsima basimi technique. Nakobosana jamais kopesa mbote na ndeko na nga Gilles Panzu, technique toujours na maboko na bango. Sans oublier kobosana kopesa mbote na Muna Dior LM Pro, napesi mbote esika oza ndeko na ngai yo mino apale. Nakobosana bongo te koleka sa napesa mbote na patron na ngai, malgré alinga babenge patron te, mais aza patron na ngai na kombo ya Israël, Bishop Israël, napesi mbote esika ozali. Nakobosana jamais koleka bongo sa napesa susu mbote na sœur na ngai na kombo ya Nel Finda, Nel Finda la patron na mokuse ya talo na kati ya baparis wana, Nel Finda la patron na kati ya baparis, basero basola très bien. Napesi mbote na Niclette Ilenfu, la main de Dieu, yoka koma mwasi la main de Dieu d'ailleurs saki bato ya kati. Sans oublier ve nanga Abraham Matimbo, papa na Judith Matimbo, ve na ngai nakobosana jamais nakoma meya avant ma patron. Napesi mbote esika ozali ve nanga meya, napesi bambote esika ozali Fiston Bonyanga, papa pour moi 5 étoiles. Bon séjour à Kinshasa. Naza na artiste awa, Bobby Ronaldinho, bonjour. Bonjour. Artiste, boni? Ouais, ça va très bien. Elongo mwana loko ozali na kini te. Nabetaki mwa tour adimi na yone elushi. Contrat ya boulot. Nazoma keke baimage kuna mpona osala baclip ya disque. Alors disque ebimaki le 11 avril awa. Ese ebimi. Disque ebimaki le 11 avril awa, donc sur toutes les plateformes de téléchargement. Peut-être yo nde otali te, yo nde te namonaki lien, mais nako affirme te tant que yo moko oza awa sur place. Sur toutes les plateformes de téléchargement na minute oyo, donc so obeti na iTunes, oke na Spotify, partout na Amazon, tomona King is Back eza wana, trois chansons avec générique ya Ngwendo. Donc donc makambo ya Qui suis-je, c'est ça non, titre ya album na biso? Qui suis-je, nazwaki titre wana ya Qui suis-je, natie yango na alors bato babengai ngai, bato babengai ngai ntango nauta mikili, nasalaka chanson dommage moko ya King Kester Emenea, et puis nasalaka chanson moko titre yango ezalaka Choix. Sikoyo bachanson wana bato banda koluka yango mingi na baplateforme ezalaki te. Donc nacomposaka juste bachanson, nabeti mpe acoustique, natiaka yango kaka na chaîne YouTube na ngai. Mais sikoyo bato bazalaki na besoin ya kosomba yango, ya kotélécharge yango, tu vois. Bobi Ronaldinho, Esengaki je m'excuse ekota. mpo na nga tokende trop vite. Non, kasi te. Nga nalingi tobanda. Qui suis-je, n'explique non. Oui. Qui suis-je? Qui suis-je, nga nalingi tokota koma na kati kati ya maso po yango nde base. Qui suis-je ebima vraiment expliqué parce que bato bazotuna babi oh donc on a bino ndiko bimisi des albums elandani. Non, eza des albums te, on azo expliqué. Donc Qui suis-je ezali babiloko mona si nabeta kala, nazwaki yango. Nakutani na producteur moko, Alex Ntima, aza manager. Nde napesaki yango. Tombé du ciel. Tombé du ciel. Nde napesaki yango, atia, akoti yango na baplateforme de téléchargement. Alors eza banzembo nasi nasala avant, mais siko oyo nabimisi, King is Back, ya banzembo ya sika, album na ngai ya sika. Oyo ke featuring eza, malgré bato baondima yango te, babezala yango dies na Papa Chéri, mais jusqu'à présent sans suite, sans preuve, ata mongongo ya pamba, bato baoyoka yango te na Qui suis-je. Boyoka kaka, boyoka kaka. Toyoka na Papa Chéri ya solo. Boyoka kaka. Bon, Qui suis-je, yango nde makambo, mais tomeka mpe kosola selon parcours ya artiste Bobi Ronaldinho. Bato ebele baotala biso lelo mpe eza chaîne ya sika, Force de Frappe. Malgré ye na makambo ya sika, mais faut bacomprendre ke naa na moto oyo atamboli, abandi musique na Qui suis-je te. Tosola carrière na yo, tosola vraiment carrière ya artiste. Tokoyeba Bobi Ronaldinho na nini yokotaka orchestre vie na biso Kester? Ozozongisanga loin. Nazozongisa loin par rapport ya bato baotala biso. Ronaldinho akoti Victor Eleison ba 2000, 2002, 2003. 2002, 2003. 2002. C'était facile dans l'orchestre wana? Ezali ya orchestre oyo nga nalingaka, nanoyoka banzembo emene ya trop. Ntongo nayekutana na vie na ngai, mon président Dodo Frankenda, nde atuni nga abi: "Ronaldinho, nayoki ozoyemba bien, petit, mpona orchestre emonaki etika yo directement." Comme j'étais déjà fan ya Kester, il y avait plein des orchestres ezalaki bamwa monenga, na poni Victoria Eleison. Aka mwa ekuta abi: "Ah, Victoria mpe nanga." Bi: "Oui, Victoria, nalingaka Kester trop." Ndako mango mpa Kester, et puis nake mpe nasala test na nga, nakota directement. Tokendaki mpe studio, tokesala chanson oyo ezalaki ya publicité ya masanga moko ya mboka. Après wana, les jours les plus longs, les jours les plus longs, et puis Les jours les plus longs, oboyema na bapechuki mana bagilio, yango wana emema bino poto, concert poto. Est ce que bato bakoyeba raison nini esala Bobi Ronaldinho azonga Kine? Po d'autres personnes balobaki ozala refoulé, d'autres personnes Donc d'autres personnes bayebi baza refoulé, eza ka na bango. Oyo babiki Ronaldinho azonga ye moko, eza mpe kaka ka na bango. Vie personnelle na ngai, j'ai pas le temps de commencer de raconter. Nayaki mpo na mama na ngai akufaki, to tata na ngai akufaki, nayaki boye, to nazwaki doublette ya motu, to barefoulaki ngai. Je commence de raconter ça, ça c'est pas la musique. Même ata bino bajournaliste, ntango bozwaka biso na baplateau, oyebi ke na télémission mo namoni master na bino mwa journaliste atuni ve na nga JDT o JDT, bayebisaka ngai kozalaka pd. Oyebi ke soki nango nabete mbata, nango nabete mbata, nango nabete mbata, nango nabete mpena mbata, ça je te dis. Mais ya Jacki atiaki kaka na sala, ebiki azalaka mpe moto ya baméchant, peut-être mpe quelque part akoniata, akoniataki ye mpe kozala, parce que bino ntango boyaka boye, actualité bengi yo. C'est quoi l'actualité? Ronaldinho, il a fait son album. Ebi na baplateforme, yo oyebi na yo te. Maintenant yo komemela ngai, ozongisa ngai nini eyesaka nga. Ça fait 8 ans que Ronaldinho ele akini, abeti na Wenge Musica Maison Mère, asali nzembo kuna, nzembo esali succès. On peut parler de Wenge, on parle de Victoria à l'ancienne. L'actualité, ça demande Bobby Ronaldinho a fait son album. Bobby Ronaldinho. Attends, mobi émission ya internet oyo, ntango boya kosala yango, il faut avoir oyo artiste oya kozwa ete prochaine na sika ematisa bavie, ozo comprendre, to baabonné, il faut tala actualité na ye. Qu'est-ce que Ronaldinho a fait aujourd'hui? Bobby Ronaldinho. Attends, pardon. Attends, attends là, si, s'il te plaît. Ronaldinho, il a fait son album. Oh, on a tel, on a Haïti, na moni yango. Maintenant, tu viens chercher Ronaldinho. Na Amazonie, na moni par yango, oui. Oui, par rapport à son album. Maintenant, tu ozozongisa ngai na makambo boye. Bobby Ronaldinho, oui, bien sûr, eza le passé. Oui, na musique ekufaka te. Oui, beti ozonga Kin, oui, ozonga Kin, toya barefula ngai, naza na Kini. Bon, on parle, tozonga sikoyo na ma Maison Mère, po tokende malema na ti tokokoma lelo. Sans le passé, moto aza moto te. Moto fo azonga nsima mpo akoma lelo. Ata na ntiki, ata na salle, bato nyonso baa mayele mayele, révision ezalaka kaka. Prof ya fo apesa no révision ya mambo tanga ya lobi, apa bandi mambo ya lelo. Bobi Ronaldinho, Maison Mère, osali bavocal ya malonga. Moi je vous dis, na fier ya ozala fan na yo non marché motivé nanga pichukima, nayebi, nayebisaka très bien. Moi je suis fier ya ozala fanatique ya Bobi Ronaldinho oyo ayebi koyemba. Na Maison Mère osali vraiment bavocal ya bien, otie chant, nayebi te so ebima. Toyebi na nzembo ya Ego Synthé, toyoka lisolo ke Bobi Ronaldinho, po atya vocal na nzembo ya Ego Synthé, basengai apesa 10. Est ce que c'est vrai? Ego akosala wana te. Et puis nga wana eza qualité na nga te. Nga naza musicien oyo ntango nake poto, navandaka na mikili, namoni moto kotia Franco Ferre osala album na ye Fuma Mputu. Album wana bato bazoyemba yango, bapapa Wemba, baredi ya misi, baserge Mabiala, bagejo Gelena, bavi nanga, bafanfan de Molokai, bastino Mubi, bagloria. Mais Ronaldinho, il s'est fait inviter dans l'album 16e arrondissement, chanter avec Papa Wemba, Reddy Amisi, je chante avec Esther. Maintenant, dis-moi aujourd'hui, nga na un orchestre Wenge Musica Maison Mère pour chanter dans un album. Pour boyembisa grand chanteur comme Ronaldinho qui a chanté avec le grand O, peut-être bango bazwa chance oyemba na bango te. Na ba concert oui, mais na ba album te. Mais moi j'ai chanté avec des grands dans ces pays, na na papa Pepe Ndombo Petou, même podium na concert na na Bandal. Na na papa ya Tade de Montikil, V Elba, peut-être yo yebi te. Na Amiens, soki yo ozonga na mambo wenge ke o mpona yemba mbongo mbongo napesa na ye. Il y a des gens qui font ça, il faut aller leur demander. Ronaldinho na ya wenge sans appui ya boye na boye, na ya wenge na kota na bandi koyemba sans album deya na osala succès na wenge. Neli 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 carton na ba répétition comme kuta kuna bino komi Neli. Parce que nga na kofuta Igo mbongo ndenge Igo deya azali fanatique ya vocal na nga oyo nasalaki jour nasalaka test. Ntango bapesi ye nzembo nde ye moko ayoki rythmique ya nzembo na ye, alobi non, Ronaldinho, vocal moko osalaka jour osalaka test ya koyemba ngo na nzembo na nga. Il m'avait appelé, nakei, nakomi boye, asepeli. Le roi de la forêt ayoki nzembo, bato bazosepelaka mingi ka place ya vocal na ngai. Moto ayembaki nzembo début, c'était Wangila. Ayebisi Igo Senta bien, en tout cas longola Wangila, tia Ronaldinho, parce que tozo risque bato bamoyokaka partie ya vocal ya Ronaldinho. Igo aye koreebenga nga, nazongi na ma campagne na palais ya Big Boss, nake koyemba nzembo wana mobimba nde nayembaki yango. Donc 110 francs ezala ta nde nayemba nzembo ya kakol. Akosenga bato mosusu, me nga asenga nga te, parce que je le dirais que vaut mieux longola vocal na nga. Nga na Ronaldinho nasala Rose d'amour na mboko sans vocal et sans clip, me batia nga na dessin animé Mukeba. Bana mike bazoyemba ngai na dessin animé Mukeba, nasala clip nango te. Nayemba le jour le pire, nasala clip na Kester te, mais je suis connu dans ces pays. Comment? Donc ça veut dire naza déjà Ronaldinho. Bobi Ronaldinho, quand topose baquestion, tolobi te ke oza Ronaldinho te, c'est juste des rumeurs, ils ont marché na nzela. La fois passée bato bapesaka makambo wana, bokeluka bango, baza kuna oyo bapesaka bambongo, basengaka bango bala. Me ngai makambo wana, yo moko mpe oza wana, oyebi ke donc bakomeka te mpo ekobimisa grand bagarre. Et puis nalobi yango na TV, nga bakomeka makambo wana. Bobi Ronaldo, est ce que c'est vrai, mois passé ozalaki pa Wera, Wera abenganaki yo? Est ce que c'est vrai? Affirmé te. Abengani nga te. Ah, eyebi ntongo le roi de la forêt akoti na studio, abi Obama Abdul, yoka Ronaldinho, mwana ye mene atikela nga. Les jours là, moi j'étais même pas au studio, j'étais chez moi à la maison, mais c'est Igo toujours qui m'avait encore appelé: ya Bobi, nde mpo eza bwakeli na vocal na yo. Ah, soki osepela, j'étais pas là. Oyebi vocation oyo ekɔtaka moto mpo moto abimisa eloko moko kati na ye, ezalaka Nzambe. Ntango le roi de la forêt, un grand star de ces pays, légende, atelemi, alobi mwana ye mene atikeli ngai, est ce que ngambo na yebisaka aloba bongo? Non, non. Donc ça veut dire ayokaki makambo moko, abi ah, mwana grand frère na nga aza na maboko na nga, mais c'est ça. Bobi Ronaldinho, toki mwa mbango na koleka bongo te. Abenganaki ngai te. Nawutaki, wutaki, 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 naye kokita, naye kotala ye, nabi nakota mpo nakoleka liboso apale bongo te. Na gare namoni ve na nga kima avandi, namoni bambila, namoni papa eyenga, naye mbala moko: "Ah, Ronaldinho, ndeni zonga mouvement." Nga na bi o bongo nalongwa mouvement te. Force de frappe, de frappe, TVQ, TVQ. Heure du temps ake susu, azongi, ayebisi nga bino azaka ya faze, azobela. Bon, na ngai nazonga, on dirait 12, mais nabi te oza 12 te, ekozalanga mpe 8 ou bien 5 nanga normal. Nakoti nanga na car, naleki na nga. Mais kobengana, soki amoni nga boye, abengani ngai na odie te. Oh, moto abengani na ndako no kodie Na te. odie te. Kodie te, pourquoi? Mwana ye mene atikela, abengani ndeni? Na papa leka kobengana mwana te. Abengananga ndeni? Vumi kuta betanga, me nazalaka na palais. Oh, musique yango eza compliqué. Bomomema musique yango mpe mabe, vomi kuta beto komi ozalaka na palais. Abetanga, me nazalaka wana, odie te. Bobi Ronaldinho, to avance mwa moke. Ce dernier temps nasala analyse, nazalaka bino na Facebook, na numéro na WhatsApp, bagroupe ebele oyo ozalaka, publication na yo mingi ekomi si Kofi Olomide. Kofi Olomide mpe ye moko na télévision ekomi si Bobi Ronaldinho. Est-ce Relation nini vraiment eza nini bo? Tosola nde basolaka na poto. Nazwa telefone na ngai na kota, tota soki nga na publie verambo na bacompte na nga, non. Pardon, nga nayebi te so foto yango ekozala na Ata na publie verambo, eza problème te. Nde nakopublie mpe ve nanga Adolphe Dominguez, Tata Mobich, nde mpe nakopublie. Eh, vie na ngai mwata ya mfu Marie Paul. Ozo Ronaldinho eza kisasa mai eninga na pamba te. Ngai nayebi le jeune Koffi Olomide so abandi kokumisa na télévision. Akumisa ye nga? Oui. Likambo eza. Akumisaki yo te, saka yo dotala ye te. Akumisi nga te. Il faut comprendre la question esika euti. Aleki na émission ya Biwan, balobi na ye boye ke ye akoki kozala ambassadeur de la culture te parce que ye azwaka bamusicien ya bato, oui. Alingi mpe bandi korépondre abi, oh, veut dire vraiment ke moto azwaka musicien bato ezalaka kaka nga. Neti petro na Bobi Ronaldinho ya boga wana, ngai na natala émission. Abandi brigade, azalaka epa na nga, abanda kofanda na Mont Fleury, abetaki na orchestre moko, akolobaki te badanseuse na nga babini na baorchestre ebele, Suzuki avoyageki na orchestre naki na obeta. BCBG. Mais mpo na nini kaka ngai, petit na nga moko boye ya pembe, musicien kester boye ya boga Ronaldino, napesi mbote esika azali? Yango nde problème. Bango lobi na ntango obandi oposte mpe. Bango atuni, alobi akenda wapi ya ye nde bolobaka te. Miziki ezala makambo boye, tokanisa nini sikoyo? Donc ça veut dire esali ye peut-être mpasi na makambo amonaki elekelaki ngai na ndako nakendaki, parce que il s'attendait pas que ça peut arriver comme ça pour monde entier. Bayebi ke Emene ayebisaki Werrason, le roi de la forêt, mopaya okoki kosomba zamba. Ça veut dire aza petit frère ya Emene. Mais comment nasoki omona Emene ya moko ayaki na orchestre yango très manipulé, trop de problème boye na boye, mona yango mpasi retira na ye yango. Atuni na émission ya biso akenda wapi? Esobi ke vie na ngai Quadra azwaka Zoe Bela, atia ye minere, mais soki nanga mema ye mikili ti Zoe azokende mikili, yo mpo ebaki Zoe akokima. Oui, ma bamemi ye kaka. Matikala, ozo comprendre? Et puis ntango Verambo akebeta su Zénith, Zoe aye susu, ayembi na concert ya Verambo. Aza leader moko azalaka na baproblème na bato na bacœur te, ozo comprendre? Oui. Ye ase defoulaka na ye, alobi papa pupupu, esili nango. Bobi Ronaldinho, je m'excuse, soki ndeti lelo Koffi Olomide abengi yo, yaka Quartier Latin, yo moko tant que musicien chanteur, mpo na carrière na yo, réponse na yo ekozala oui ou ekozala non? Grand prêtre Quadra akobenga nga te ke yaka Quartier Latin. Lobaki Ronaldino, soki yo moko mpo kolinga okende Quartier Latin, nakodie Quartier Latin. Akoki mpo kobenga, mpo abenga bagesaka, abenga bajos bien. Nalobike abenga bango te, bango mo bavena. Bon, pas de problème. Yo moko sikoyo soki olobi Kobeta na Quartier Latin eza un plus ya bato oyo tozotanga naka benga benga bango te, ozo comprendre? Kobeta na Quartier Latin eza un plus ya bato wana ozotanga, mais eza nango te ke overambo avandaki, ozoyemba lokola Michael Jackson to oza nani po Verambo abengo yaka, ozo comprendre? Donc ça veut dire Verambo akobenga te opeti na kolanda yaka mouvement. Nga nde nakovanda na réfléchir na bon nake Quartier Latin et puis so naki akoyamba nga domi do mabo. Wana pecho wana bogar abeta epa nani? Yo moko. Wana mpe nanga napesi bango te, son excellence. Bobi. Son excellence Quadra mpona aza père na ngai, ayambaka nga vrai. So nake na palais, azala azala te djubu. Ah, seke mambe eza dia nko, donc tolandela motu tolandelaka. Azala azala te djubu, mais bamisusu lelo oyo ata obetaka epai na ye, soki okei sa nzete. Kasi mama omoni na maison mère jour wana chez Wera. Te, non, non, bakoti non. Babimi, bakoti, babimi. Nga bakoti. Le problème eza nga neti elo moko, Dieu m'entend parler, hein. Depuis nga nabeta na Wenge Musique ya Maison Mère, non, nakenda na palais ya presse te. Ça, je dis vrai. Kokende moni mpona faire comprendre bato bien, kokende na palais ya Big Boss, le roi de la forêt, ezalaka mingi soki moto aza na baproblème, ake kosenga, ake kolela to ake tonga bato, ake kosela bato makambo. Parce nga Ronaldino, soki nakenda na Maison Blanche epa na palais royal epai ya Big Boss, eza jour nakenda kozwa salaire ya liboso, eza so doke studio, eza salaire. Na studio. Eza chez na studio. Palais. Eza salaire, eza studio. Donc soki deja oye studio, ozala na sa nzete te, mba moko Na kati. okota. Soki okozwa salaire, ozala na sa nzete te, mba moko okota, ozo comprendre nga? Donc ça veut dire so nabi ke nanu nakenda te, ke nga moko nde nanda kolongwa mpena na Matete chez biso na mati inde inde, naketi na allée verte epai Emene ya evala mwana cause efumu pater ewambi kwango lozonso, ofungoli porte direct, okoti, ozo comprendre? Azala azala te, ezala pemaka, babeta siffle, okoti mbala moko, opemi wana, bobandi nayemba moko répétition. Donc natikala kokende te. So nayebi ke bato mosusu bayambaka bato te, eza teke na parler sur na Wenge, non, na babato baza ebele, kende na bapana baleader ebele awa na oyo babimi kaka lelo lelo awa. Bobi Ronaldinho, actualité eza mwa ebele, to avancer toujours. Est ce que so bapozo question, Bobi Ronaldinho, na Maison Mère ozalaka formé ou pas? Nga nakozala formé na Maison Mère ndeni? Moto ayembela na bapapa Wemba na bayemene ya papa mami, okotuna nga wana. Donc Wera forma te? Nga baforme nga nani? Bientôt la polémique mo ezalaki ya bagrand formateur na baformateur. Non, Ronaldinho azala formé epai ya Emene ya Kester na ya chanteur deuxième voix, akomisanga première voix, alakisi ngai nuance, comment chanter en ballade pentatonique, comment chanter avec H aspiré. Yango nakendaki nango na Wenge. Ntango nayembi nzembo ya Cour suprême, nayembi yango na H, nayembi yango na Nelly. Non, Nelly ete na société ayebi te, aza engagé, atalaka calendrier, fin du mois zowa salaire na ye. Ozo comprendre? Donc nazoyemaka ya ndenge Emene alasinga. Na Wenge nazalaki mingi formé na spectacle, chorégraphie, kosala erreur te. So baninga tu batie boye, ezala boye wana, banda kolandela nga yango trop, parce que nautaki côté ya danse te, nautaki côté ya chorégraphie te. Mais na makambo ya chant, Ronaldinho azalaki da maître, aza professeur. Si je comprends bien, bandeko na nga, Bobi Ronaldinho aza même avis na Kofi Olomide. Quand Kofi Olomide alobi ke tozwaka bato oyo bayemba déjà, bayembaka déjà, twana ton formé bango te, par rapport ya compréhension na nga, Bobi Ronaldinho. Ve Rambo mpe aforma mpe, aforma mpe ve na ngai ti ve na nga Barambwa, parce que ve na nga Barambwa azalaka druma druma. Après ve Rambo ayoki jour mosusu azoyemba, da kozala na litoyi, oyoki mutu mpona koyebisa ke okozala drummer te, ndenge ozoyemba boye, yaka awa. Mais la personne alobi aforma Modogo, ye moko alobi ya forma motu te. Te, non, peut-être aboyi kozwa moi mamaki formateur, aboyi kokota nango dedans, parce que peut-être il y a des tiraillements, parce que le monde entier eyebi ke les grands formateurs, comme on dit, c'est Werrason. Comme on dit, mais aza formateur te mpo na yo? Ngai, mpo na ngai aza formateur. Namoni ngai aforma bato ebele, bamusicien mosusu baya wana, bafaux chanteur na kamwa nde bayemba lelo. Mais mpo na Bobi Ronaldinho, forma ye te, tozala clair. Non, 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 ozo comprendre nga te. Kokotisa nga na polémique na le roi de la forêt na père na nga. Nalobi boye, Ronaldinho na Wenge baforma nga te. C'est ça. Mais il y a des musiciens baya Wenge, baforma bango. Oma penaki o faux chanteur, mais batitularize ye, akomi titulaire, akoma koyemba, yo moko ozokamwa mpe boye, mais nzoka faux chanteur. Merci beaucoup, Bobi Ronaldinho. Tokotelema mpe kaka wana te, comme ye moko olobi, nakoti polémique na Werrason te. À part cela, bandeko na nga baza, namoni ndeko na nga Prince, ye mpe tosala neka cope moko na kolia ngonga mingi te, mpo YouTube eza mama ngonga. Bobi Ronaldinho, ve na biso Zakari Bababaso alobi afabrika Werrason lokola pâte ya semoule. Mpo na yo, musicien oleka na Wenge Maison Mère, koyoka patron ya orchestre lokola Wenge, ndeko moko ya journaliste abe fabrika lokola pâte, yo moko esalaki wana ndeni? Journaliste te, vie na yo ya maza ndeko te, ndeko vie aza mpe kaka ndeko. Grand prêtre na bino journaliste. Te, grand prêtre na biso te. Non, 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 non. Atelemisi yango na Bruxelles, fait vert. Non, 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 grand prêtre na biso te. Ebandi bato tu bakoti na bapale. Bobi Ronaldinho, yo so boya na polémique, nga alingaka na nga polémique. Grand prêtre na biso te wana. Question na nga, oko répondre? Balobi asali ke ye afabrika Wera lokola pâte. So etali âge ave eza te, etali âge ya le roi de la forêt, ozwi na âge na nga, ntango bayebanaki, peut-être nazalaki ti. Moyebaki musique, oyoka ya Mololo déjà, seri wana kine bouge, oyokaka? Bayebanaki avant Mololo to bayebanaki après Mololo, nayebi te. Le roi de la forêt aza père na nga, Vezacle pas aza père na nga, parce que Emeni abanda kobenga honorable Zekla wa Babaswe, petit na nga Zekla wa Babaswe. Mais akoki koloba kaka te ndenge afabrika ye. Lokola pâte, ndenge atya maboko. Ve na nga Zekla wa Babaswe, ve makambo oyo eyeke mabe, eyeke mabe. Oza père na nga, oyo nga akoloba kaka. Na maboko. Tia na se wana, aza mutu na yo. Nayebi ke bozalaka bien, bozalaka bien bino, boza bapère na nga. Nakokota na gauche na droite te, nga azalaka église au milieu du village. Merci. Donc bato bamonaka nga, bato batraite yango nde on a dino impoli. Sokomona miniti oyo mingi babaye nga, sikoyo mosusu bakanisa oni fana attaquer Zacle. Neti ngai nga personnellement, moi je pensais que attaquer, faut attaquer mpo na nga. Nasala bêtise wana te. Nga naza mwana natangi ntiki chez biso, je suis un demulu. Bien grandi chez nous à la maison Ah, avec les côté déplacés. Livé na bango Muluba. Non, je te dis clairement, écoute, et puis faut pas parler que viens ya Muluba parce que depuis que j'ai commencé ma carrière musicale, dans la bête orchestre ya Muluba ti. Na bande pa Pascal Puba, Mukongo ya Bayombe, nake pa Raja Kula Mutabandundu, nake pa Emeni ya Mutabandundu, nake pa ya Weranson Mpangi na munu ya Bwala. Donc ça veut dire nga kutu le contraire, bato mingi bayebaka Ronaldinho azalaka mutu ya BDD. Donc ça veut dire ngai na mayele na nga nakokota te, nakoloba te, nakofinga mutu te, etali nga te. Mama na bango, ntango bakobongisa, bayambani, bakemela champagne na kozala te. Donc bokotisaka nga na babêtises wana te. Bakobongisa yango bango mibale, baza bamikolo, bapapa. Donc moi, j'ai rien à dire. Abonnez, s'abonner massivement, Force de Frappe TV, FFTV. Meilleure chaîne de l'année et de toute l'année. Ce que s'abonner, que vous n'allez jamais déçu. Bobi Ronaldinho, topema sikoyo. Mamu bongai tosa oyo olingaki tosala liboso, tana yango yango oyo. Kobima papa chéri azwaki mwa baproblème moko, asasala batémoin ezali. Et puis nayebisa bino clairement, ngamu nakende koluka papa chéri te ko mokolo toyemba na ye. Eza rêve na ngai mpe koyemba na papa chéri, mais eza moto azwaki nzembo na album na nga, masta na ye, les grands boss des boss, patron patron ou comme on dit en Angola, vie na ngai Masamba Roke da Silva, ndeko ya Gi Masamba na Papi Bakidi Masamba Sambale. Donc ye nde moto alobaki: "Ronaldino, nzembo na nga ozoyemba ngo na master na nga." Mokolo abengi master na ye, master na ye andimi, atie en conférence, tosolola. Mokolo aza na nzembo, ayoka nzembo, asepela na nzembo. Papa Ozo comprendre? Chéri. Papa chéri ayoka nzembo, asepela na nzembo. Ye obi nakoteli Zekla mpo aza demolo. Sikoyo jipe mpe demolo tiayemba na pesi na demolo, kasi totala. Mais bato mpe balobi ti acceptaki koyemba no facilement po Accepte koyemba na ngai nano te, mpo ayembi nano te. Ezake basola na master na ye. Atya témoin. Nabi e basola na master na ye, nga te. Bobi Ronaldinho, tu viens de parler que album non, bord ils en a 5 chansons, non? Et oyo ebimi eza trois chansons na générique. Générique mo ebimaki derrière, avant ezali Afro Dendon na Lipa. Oh, YouTube déjà carré. Déjà na clip, makambo tu. Je m'excuse, s'il y a moyen sepelisa bandeko baotala yo, mwa ata baextrait, ata bandambu ndambu ya 4 bord. Sozoka wana nde nazoloba. Non, yoka lokola mwa Donc kasi naza na eza mwa kase. Na mongo wana eza original, eh? Mama nga nalela ye, Junior Tunga, nga nalova yo, Paotunga nde alobi yango na bolingo. Nga nalela ye, napesa yo bolingo na nga tia suka ye. Bisengo ya mokili esukaka na nzela. Chéri na nga Pao Tunga, na bolingo na yo nga nalova ye. Wana nzembo nayembi Junior Tunga. Oui, oui. Ya mifuniki ya Belva. Amour sa vie, l'amour son mère, un peu de rire, un peu de pleurer. Pourquoi ozosalanga boye, mwana mama ngai ye? Onga moto nalingako ngai ye yo, mifune moto nalingako ngai ye yo, kia Belva moto nalingako ngai ye yo, chéri. Esika bolingo ezali, donc eza déjà na baYouTube, bato tu bakota na baplateforme nyonso tu ya téléchargement. Bakota, bakomona King is back, Bobby Ronaldinho. Bamélodie ya bien ezali, il y a vraiment des trucs nouveaux. J'ai fait la rumba, mais il y a un truc nouveau dedans. Bakende mpena batélécharger, ayoka album ya artiste yango balingaka trop, grand chanteur ya mboka oyo. Miso ayebana na vocal, miso ayebana na mboka Ayokana. oyo. Ayebana na mboka oyo, masalaki clip te na kester, abetaka concert ya Olympia, mayebana monde entier. Nalekaka bango na ntina eloba peti nanga Fabrigas maestro. Ah, onoka moto ya wana, tokota yango te, pardon. Bobi Ronaldinho, je ne sais pas na nde tosala émission na biso, boza moto kena nciki neti nini opensaki comme question oyo nga nabosani kotuna yango. Baquestion mosusu, musicien ye moko azela yango, ayebi ke na émission bakotuna nga question boye, mais nga natuna oyo yango te. Neti question nini? Nga question te, po bamasta mosusu bakomalia ye ana besoin finga bato, amiyebiseli yo déjà avant tunanga me mpona finga moto boye. Non, nga batuna nga kaka oyo baye kotuna nga. Soki yave vide, nga aza na nga na rien. Nge eza kaka ke album na nga ebimi, Qui suis-je, eza déjà na tombé du ciel na baplateforme, na Spotify. Napesi ndeko na ngai tombé du ciel, Alex Ntima, malgré mare atika biso, atika, mais La famille est toujours sacrée, tombée du ciel. Oyoka susu ke ye producteur esalinga bien. Donc bien ye mpenza. aza na Kiswish et puis album oyo ebimi na travaille na Camille Ikuta, donc KM Pro Image, bango nde bato bazosala distribution ya album oyo King is Back. Et puis napesi mbote na LM Lycée Mokengedi, Junior Tunga na Las Vegas, na Pao Tunga. En tout cas bana Poto, bana Liège, bana Liège, parce que na mikili nga mpena village na nga ezalaka Liège. Nde awa na Kini ezalaka oyo moto ya Kasai, moto ya Bakongo, moto ya boye na boye. Nga sikoyo na mikili, village na nga mpena nde ezalaka village natal na nga. Ya Liège. Liège, bana Liège, baliégeois. Wana place balivado baza. Balifante baza na Belgique, baza mpe na France. Donc ça veut dire, mais village na nga Liège, baliégeois bokota, bamasta na nga na Namur, na Liège, na Bruxelles, na Paris, partout. Album ya master na bino, ya ve na bino, ya petit na bino, ya mobali na bino, bolingaka kwa bobi. Basali otema mpe kaka na mabanga par rapport ya temps Bokota quoi. Vraiment, bokende boyoka King is Back, eza na baplateforme de téléchargement, voilà. Là, moi, je dis directement merci na ye moko patron ya chaîne. Oh, je dis encore merci na yo artiste par rapport à disponibilité à temps. Tokutaki oyo ya kolala, opesi mpena espace bandeko bameka kosolola no par rapport ya boulot na biso na par rapport ya boulot na yo technique. Je dis merci na bandeko na nga nyonso basimi technique. Na kobosana jamais kopesa mbote na Joseph Ndombasi, napesi yo mbote soki ozali. Gilles Panzu Monadior, LM Pro, je vous dis vraiment merci. Koleka mpo mopesa, napesa mbote na bato basalaka nga nazala basero, basololaka comme il faut na ndenge ya libanda bapoto wana. Napesi mbote na sere na nga Neli Finda, sere na nga Neli Finda la patron na kati ya France. Napesi mbote soki ozali Paris na maboko kwa sere na nga Neli Finda la patron na mokuse ya talo na kati ya France, Paris na maboko. Sans oublier kopesa mbote na sere na nga Niclete, il est fou, sere na nga Niclete, il est fou. Napesi mbote, ye aza mwana Nzambe, bazobengela main de Dieu, loboko ya Nkolo kwa sere na ngai. Je vous dis encore bamerci ebele na makambo osala nga, ezokoma vraiment kopesa lisusu mbote na moko ya moto makambo na kombo ya sere na nga Impératrice Pichou. Pichou Chule, la femme du patron quoi. Ta makambo balobi Lwanda na maboko quoi, moto asimbi Angola mobima, Lwanda na maboko. Nakoma Christelle Kuyenga, mwana Lwanda ntongo, Lwanda na maboko. Christelle Kuyenga, mwana Lwanda ya ntongo, ye mpenza. Donc soki oloba atindi, malgré baoloba o kwanza emati dollar ezomwana te, mais ye atinda ne dollar maza na Angola. Je dis merci na la plus belle, ye nazobenge la plus belle, moto asimbi lisasa na maboko, mwasi kitoko tele, okomisi Nzambe nakoma ya Liliane Atubuna, Liliane Atubuna, la mère chef, beauté africaine, otali mwasi okomisi Nzambe. Donc ye nde makambo. Moi, je dis encore merci na Seigneur Jésus Christ mponga aza chrétien, adispo abatelaka, alongoli nga lemba, amemi nga ti awa sans accident, sans problème, sans malade. Je dis merci beaucoup na Jésus Christ. Émission na biso ekomi vraiment na suka, natika bandeko na nga mpe temps. Je dis merci encore na bato to basabona na chaîne na biso Force de Frappe Télévision. Je dis merci beaucoup, bye. Force de frappe, de frappe, TVQ, TVQ. Fight her. Force de frappe, de frappe, TVQ, TVQ.